pesa biso amen. Loba amen. Amen. Tobondeli. Kolo na nguya nyonso, Nzambe tata na biso, tozali reconnaissant pona pema na yo ya ofele, oyo tosombi na mbongo te, ba chenette, ba sapatu, manette, ba kisi ya komela, nyonso, ezala mai, courant, mokili ezali kotekela biso. Kasi, bosantu bolingo na yo, bonzambe na yo, endima kopesa biso biloko ya ofele. Yango ba oyo nyonso bazali ya yo bandimaka kozala reconnaissant liboso na yo. Nzambe tata na biso ezala ba généraux oyo bayebi yo balongolaka bikoti bapete na bango liboso na yo pe bafukamaka mpona kotosa yo mokonzi na bakonzi. Ezala ba médecin oyo bayebi yo, ezala ba magistrat, ba président oyo bayebi yo, liboso na yo bamikitisaka mpona koyeba ete oyo bango bazali ezali yo monene na yo, bonzambe na yo, et surtout bolingo na yo, misala na yo kati na bomoi ya bato. Yango na ngonga oyo bato bakei kozala reconnaissant epai na yo bipai na bandako ya molimo pona ko reconnaître que yondo la mosi bato yondo tikeli bango pema. Merci le bon Dieu. Tata ya riche akoki kozala na mbongo na bandako atikeli bana mbongo pe bandako, mais tata moko te ya riche atikelaka bana na ye pema. Merci mon santu na basantu Nzambe likolo na nyonso. Tozali pe tokozalaka reconnaissant epai na yo. Yango soki ngonga na biso ya kokomisa yo ebeti, topusanaka pe tondimaka tonetola yo, tondimaka topambola yo, tondimaka totonda yo, po ozali tata na biso. Oyo osalelaka biso mokili kosala yango te. Sécurité oyo tshela biso, police akotikala kotela biso yango ata mokolo moko te. Bitumbo bundelaka biso, armée kokoka kobundela biso yango ata mokolo moko te. Bolingo oyo omonisaka biso, bakonzi na biso bakomonisa biso yango ata mokolo moko te. Yango zali tata na biso oyo tobetelaka tolo. Merci Nzambe na banzambe natiki ngonga ona maboko na yo. Ezala ngonga kitoko ekokana na ngonga oyo Bartime tango agangi andimi amoni. Ekokana na ngonga oyo mwasi ya perte ya 100 ya 12 ans andimaki abikaki. Ezala ngonga oyo bonzambe na yo ebimisaki Lot na Sodome na Gomorrhe pona ko protéger ye na kati ya mboka ya protection. Mokolo ya lelo ezala mokolo oyo libota na Nzambe babimaki na bowumbu ya Pharaon pona kozwa direction ya terre promise. Oyo nyonso aye awa na bosembo na motema na ye na komiyebake aza moto aza na ba problème aza na besoin ya aide na yo. Papa okanisela ye osembolela ye loboko ya mikama pona kobatela ye pona kobundela ye pona kolongisa ye. To empêcher banguya nyonso oyo ezali ya yote ezala sans effet, ezala nil, ezala na force moko te kati na biso na kombo na Yesu. Peto telemisi bendele ya molimo mosantu, Saint-Esprit azala solution na biso, makasi na biso. Na tiki bana na Nzambe oyo nyonso baza na nzela, oyo bongisa ike lelo bakopika na losambo ya lelo na maboko na yo batela kotele mapeko koma na kombo na Yesu. Ezala bandeko bazali kolanda biso en ligne. Le Dieu de vengeance zwa soin na bango, yanola bango, pesa bango kimia, console bango na nguya ya kombo na Yesu tobondeli petolobi amen. Amen. Tobetela nkolo maboko. Tobetela ngalite betela ye. Soki oza atana bienfait ya Nzambe ata moko zala reconnaissant betela ye maboko.
Tangu Yesu abikisi jeune fille wana bazalaki 10 bakei moko azongi kopesa ye merci. Atuni moko ozalaki 10 comme 9 bakei wapi, c'est-à-dire azalaki na besoin ya reconnaissance. Tala biso tobeta maboko meyo ozomitala. Donc maboko tobeta nzambe etali na ngoli yo te. Yo mwana kate ata bakonza mokili oyo basukaka akomi na suka akomo lukelo na nzambe. Yo zoluka okoma na suka po olinga nzambe te linga ye atozobela te atoza na ngo te yo linga nzambe. Tokana kobetela ye maboko apambolama akumisama na ngonga oyo ifobosana kitoko za na ngo mbongo za na ngo monene za na ngo muke za na ngo molai za na ngo fobosana yango devant le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. On a pour acclamer ye kolobana ye le fils de merci. Surtout qu'on a fait ma ya ofele atike biso tobetela ye maboko apambolama akumisama bona pema ya ofele atike biso. D'ailleurs, pour nous obéir les maboko bakoti tayote, obéir la nzambe maboko bakoti tayote, il faut yo moko ososola ke maboko o kanazana ko. Euta wapi, papa boti apesa yo maboko te, apesa yo makolo te. Apesa yo pepe mate, zambende, kolo maboko, kolo pema, kolo nyonso, toka kola yete metobe tele maboko. Ma sœur, bete la nzambe maboko. Etela ye maboko apamolama akumisama na yango na maboko na yo to acclamer le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Namoni ndeko moko lobi mutu betusi maboko ya momi bale bukani makolo bukani azolela alobi bona nini boye nzambe oza wapi akomoluka nzambe aza wapi deko nzambe azali awa Sambazawa, kosala kalofundu te soki omoni bato baosambela. Yo toleka ozochola bango te mokolo okoluka ye kozala. Nzambe azala tata na yo, azala mama na yo, azala ami na yo ya ntango nyonso po. Ntango bokutana na likama ye moto akoepargne yo, tobetela ye maboko. Gloire à Dieu, gloire au Père, gloire au Seigneur des seigneurs. Merci Seigneur Jésus. Nayebi bona nini ngai na betela kayo maboko tango na ngai kosala accident. Loboko na yo nde parnia ngai na accident. Na kutana na accident. Obatela we parnia ngai yango na koka kosala lolendo te lofundi te liboso na yo. Yango na koka kate kotola kosika basali na yo oyo yo pona yo moko. Nakoka kotonga bango te Seigneur po yo ndo benga bango pona bango. Merci Seigneur. Est-ce que vous pouvez me dire merci ya famba pour la paix manaye. Olo bananzambe ke Seigneur pour la paix manayo na yeko pesa yo merci. Alléluia. Oh deko. Soko yeyo nzambe azali pona yo tango mosusu okokamba monoko te pona kopesa yo merci. Soko yebi mituba oyo ya bondela kayo okotika la kimia te ndeko nangai. Nabo bito eza na bato yo azana koloba Seigneur soki obikisi ngai na bokoma bokomisa yo. Soki okangoli ngai na bokoma bokomisa yo. Soki obikisi ndeko na ngai na bokoma bokomisa yo. Eza na bato azana kosala intercession ke Nzambe. Soki obimisi ngai na maboko basasin ngai na bokoma bokomisa yo. Mais yo oyo oza libre ozosala fier. Obetela ye maboko osala lolendo. Oh! Kanisa ba mauvais jour les mauvais jours. Kanisa les mauvais jours. Oyo Nzambe a se présenté pour intervenir dans la maladie na yo. Pour intervenir na problème oyo kutana kinango betela ye maboko. Namona katena senga yeni nipo yemo pasale la kanga makamba tanga na sengi yete. Mopesi na kimia ya bomo inanga. Akambo la kata bato maboma omona kambo liye moto aliboma bale ko témoigner Nzambe Yesu na bale ko lia matiti na fulu. Akambo la kabandumba minene ya sena mol Nzambe yo ozo sala lolendo bobetela ye maboko.
abatelaka biso na se ya pongi na mibembo na biso nzambe oyo ozosala lofundu mpo betela ye maboko yango soki ozokumisa nzambe mpo banda kokanisa nini yango asalela ngai ayeparnianga na likambo nini gloire à Dieu gloire au Père eza na bato balukaka nzambe asalela ye soki olingi nzambe asalela yo kumisa ye kaka banda kotonda ye salelaka ye reconnaissant pesaka ye merci parce que ntango abikisi bato abandotika bango bokende kotémoigner epai na bato na Moïse aza kotinda bango bokende kokumisa tata nzambe mokeli na biso toza na kobetela ye maboko oyo atikela biso ya ofele ye moko akeli biso apesi biso makolo apesi biso maboko. Gloire au Seigneur, gloire à Dieu, gloire au Père, gloire à l'Esprit Saint grand Créateur. Merci le Père de tous les esprits. Oh nzambe na ngai eza na mutu mpo akomisa nzambe azalaka mal à l'aise mais soki mpona komela masanga aza à l'aise mpona kolanda basi ya ndumba bisika kozwa maladi aza à l'aise mpona kotonga aza à l'aise e mpona kokomisa nzambe okomona aza mal à l'aise. Oh asalaka makambo le contraire oyo eza normal epana eza normal oyo eza normal epana ye eza normal epai na biso bana nzambe kokomisa nzambe eza normal. Oye mobateli na biso ayipataka biso na bondoki ya famille ayipataka biso na bascience occulte ayipataka biso na l'esprit de mort ayipataka biso na badanger ya sena moi ayokelaka biso mawa alimbisaka biso mpe apetolaka biso betela ye maboko soki oyebi ye ke aza malamu mpo na yo pesa ye merci soki epa na yo asalaka eloko te okangi monoko bandi kimia soki oyebi ke yenda abatelaka yo pesa ye merci soki oyebi ke abundelaka yo pesa ye merci soki oyebi ke alongisaka yo pesa ye merci. Alors ici 2 ou 3 se réunissent en mon nom, je suis au milieu de yo kozela bato bayebele mpo bondela nsima na bango te. alobi soki mibale to misato basangani na kombo na ngai ngai nazali kati na bango. Oui yango biso tozalaka reconnaissant na nkolo ya pema na biso. Gloire à Dieu. Ozalaka à l'aise teka mpona komela likaya, ozalaka à l'aise na kokumisa nzambe na kokende kondetola nzambe kolingaka te mpona kokumisa nzambe babenga yo ote yaka ya kosambela kopesaka ka invitation te mpona nini te. Ntango yo okenda kotala makambo bozoba nani apesaka yo invitation? Nani bato bazobunda yo mbango ke kotelema ozotala nani apesaki yo invitation? Ebongo epai na nzambe ozozela invitation soki oyebi baokumisa ye kende kokumisa ye oyebi ke yende akela yo yende mobateli na yo yende kolo ya pema na yo soki ozeli invitation avanjage okozela ngo ebele kumisaka nzambe po ye aza mobateli na biso. Gloire à Dieu. Tango bantima yoki ke Yesu aza koleka ye moko ake kotelema bainvitaki ye te ke ya kotelema obika ye moko mwasi ya pete ya sang ayebika aza na problème ye moko alandi yake kosimba ye bandeko Lazare bayoki ndeko na bango akufi bango moko balanda ye mpo abikisa ebongo yo ozelaka invitation ya nini okende epai ya tata na yo mokeli ozozela invitation. Betela ye maboko betela ye maboko soki omoni ke yo oleki nzambe okobetele maboko te ndima na yo zonga ndaku tika biso tokumisa le roi des rois le seigneur des seigneurs. Oyebi teke nzambe banetolaka ye bakomisaka ye oye nde solution ya baproblème na biso. Gloire à toi le Dieu vivant. Merci le Dieu rempli de puissance, de grandeur, le Dieu d'amour, le Dieu grand, le Dieu redoutable, Esprit Saint Créateur. Oh, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, l'obana et merci Seigneur. Merci pour la makasi nzoto, merci pour la mosinga na kongi. Na peso ba requête le kola ba zole sa mwana moke poto poto. Na age no bozo ba requête ya botonda nzambe te. Kolobani merci obateli bana na ngai, obateli monsi na ngai, obateli mobali na ngai, obateli libota na ngai. Est-ce que vous avez maloba koyebisa tata oyo? Merci pour la pema na yo ofele, soki pema lisate ngai pe na tana vite. Oh Seigneur Jésus. Eza na moto mosusu soki azoswana yo kama loba ndenge ezobima ye. Soki azobunda yo kama loba ndenge ezobima ye. Soki azotonga akobimisa bapage nyonso ya kotonga na se na moyo. Oh, asilisa moto loposo me mpona kokomisa nzambe tala maloba ndenge eza kaka yo.
Tala te kozanga kama kama koloba. Alléluia. Kumisa ye atana passé, tala passé na yo. Tala passé ya bana na yo. Kanisa de konangai. Lelo nzamba komi mabe. Mais kanisa lobi soki yete. Melo zata na mwana moko te. Soki yete. Melo sali oyo lelo te. Gloire à toi, le Dieu vivant. Le Dieu grand, le Dieu redoutable. Merci Seigneur. Merci. Telema esi kozali. Zala ya kotelema pona lokumu na nzambe. Namonaka ebembeza koleka soda telemi apesi ya mombote losako a respecter ebembe. Mokonzi na ya zali koya okomona soda telemi pona ko pesa losako na mokonzi na ye. Bisope pona le roi des rois oya batelaka naba soda naba konja sena moi toza iya kotelema liboso na ye zambe na biso. Deko na ngai kota na kati ya motema na yo, tala motema na yo. Tala bomoi na yo, tala yango malamu. Bomoi na yo. Eske soki na minute oyo Muslimo santo afongoli lola po bataba kota, eske oko kende. Vando réfléchir, eske oko kota. Soki azuba oya yeba mata, eske ema ya nzambe ekobenda yo o mata. Ou bien okozala kilo moya komatezate kolekata libanga na kilo. Bien aimé dans le Seigneur, okende ndako molimo ezali kokende kopika. Esika bato bakenda kopika loba amen. Amen. Okende na ndako molimo ezali esika bato bakenda kokankolama. Amen. Olingaka te okenda ndako molimo ndengo okotaki obimi bongo. Na bisaleli mabe okotaki obimi bongo. Na milimo mabe bandai kolanda yo ya ba mari na ba femme de nuit okoti obimi bongo. Na ba problème ozalaki nango okoti obimi bongo te. Alobi venez sans moi vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. Est-ce que lele kozala mokolo ya repos na yo te? Amen. Makambo etungisaka yo, elelisaka yo, elata yo, esilisa yo nzoto. Bila kelema be o famille e boakela yo ya ko boakela o balinga kate o koma moto o avancer o tambola kaka na distraction. Est-ce que lelo kozala mokolo na yote? Est-ce que lelo ekoki kozala mokolo na yote? Loba nkolo Yesu. Kolo Yesu. Nazo lingo loba quelque chose lelo ezala mokolo na yo. Nazana confiance. Nazo linga lelo ezala mokolo ya nani? Yangai. Esanga réponse. Ezala mokolo ya nani? Yangai. Mokolo moko ezalaki mokolo ya Bartimée. Aveugle. Amona kate me mokolo wana salaki nini? Amonaki. Lelo ezala mokolo ya nani? Yangai. Bien-aimé mwana mwasi wana asali 12 ans ya maladie. Na seconde yoki ke mwana mobali wana azoleka andimi abiki. Yesu alobi prends courage, ta foi t'a sauvé. Lelo kondima esalela yo ya minene. Amen. Nazolinga lelo obima na boumbu ozala esclave ya moto te. Amen. O dépendre na nzambe. Amen. Yo pe bato bakoma kochela yo motema. Amen. Nzambe azali source ya bozwi nyonso. A restaura kamutu oyo vina ye bebi. Lelo ezala mokolo na yo. Amen. Justice ya nzambe lelo ekata likambo na yo. Amen. La justice de Dieu ekata likambo na yo. Atinda mutu moko te na mokili mutu wana azala mobeli ya tango nyonso, mozangi ya tango nyonso, azala mutu ba problème ya kolandaka ye na tango nyonso. Fongola motema lelo ezala mokolo na yo. Amen. Loba nkolo Yesu Kristo. Kolo Yesu Kristo. Loba Yesu Kristo mokonzi na ngai. Yesu Kristo mokonzi na ngai. De konangai soki ozana kondima lelo ezozala mokolo na yo. Amen.
milimo mabe oyo ba imposa na vie na yo poza la motote lelo etika yo boka bwana na bango. Amen. Ba lien ya famille na bino oyo boya bobonga lelo fo divorce, loba divorce. Divorce. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Loba lelo divorce. Lelo divorce. Na milimo mabe. Na milimo Au mabe. nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Loba lelo divorce. Lelo divorce. Na milimo ya confusion. Na milimo ya Loba confusion. na milimo ya complication. Na milimo ya Au complication. nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Loba lelo divorce. Lelo divorce. Na milimo ya liboma. Na milimo ya Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Lelo divorce. Lelo divorce. Na milimo ya pauvreté. Na milimo ya Na pauvreté. milimo ya mari et femme de nuit. Na milimo ya mari et femme de nuit. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Loba lelo divorce. Lelo divorce. Na milimo ya blocage. Na milimo ya Au blocage. nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Loba lelo divorce. Lelo divorce. Lelo divorce. Lelo divorce. Loba divorce ça le masikoyo. Divorce salema sikoyo. Entre ngai na milimo mabe. Entre ngai na milimo mabe. Entre ngai na bondoki. Entre ngai na bondo. Ya famille ya papa pe ya famille ya mama. Na famille ya papa pe na famille ya Loba mama. divorce zo ça le masikoyo. Divorce zo salema sikoyo. Entre ngai na esprit de mort. Entre ngai na esprit de mort. Entre ngai na esprit ya maladie. Entre ngai na esprit ya Entre maladie. ngai na esprit ya accident. Entre ngai na esprit ya accident. Au nom de Au Jésus-Christ. nom de Jésus-Christ. Bien-aimé, nazo apprendre yo que monde ya ténèbres prépara baku nyonso. Babongisa bamitambo nyonso. Oye komema yo na liwa. Mais nazo linga bomo ina yo ezala mokano ya nzambe na bomo. Amen. Le Dieu vivant, le Dieu de vengeance. Amen. Oyo Nabucodonosor atuna Daniel, est-ce que ton Dieu t'a délivré na ba griffe ya lion? Daniel alobi, mon Dieu est vivant. Amen. Le Dieu vivant m'a délivré. Le leza la mokolo ya nani? Yangai. Yes. Daniel na libulu ya bankosi azomi poser ba question nakobima to nakobima te ekosukela ngai ndenge nini me mokolo moko evisitaki ye mokolo moko molimo santo avisitaki ye. Est-ce que lelo molimo santo kondima visiter yo? Amen. Kolo alobi Jésus-Christ alobi, moi et mon père tokoya ko demeurer na ndako na yo. Est-ce que oza prêt oyamba Jésus-Christ na molimo santo lelo na motema na yo? Amen. Est-ce que ozondi maboko makotambola na ye? Amen. Okende na gauche na droite bozala na ye? Amen. Okende na zando zongo zolinga bozala na Saint-Esprit? Amen. Loba molimo mo santo. Molimo mo santo. Loba Saint-Esprit. Saint-Esprit. Oza mokonzi ya bomo inangai. Oza mokonzi ya bomo inangai. Mokonzi ya bana nangai. Mokonzi ya bana nangai. Loba na chaque famille ezalaka na chef ya famille. Na chaque famille ezalaka na chef ya famille. Na chaque commune ezalaka na bourgmestre. Na chaque commune ezalaka na bourgmestre. Na chaque ville province ezalaka na gouverneur. Na chaque ville pe province ezalaka na gouverneur. Na chaque ville pe province ezalaka na gouverneur. Na armée ezalaka na bakonzi. Na armée ezalaka na bakonzi. Na ba pays ezalaka na ba président. Na ba pays ezalaka na ba président. A des fois babosanaka ba rôle na bango. A des fois babosanaka ba rôle na bango. Chef de famille akomi kolia ba membre ya famille. Chef de famille akomi kolia ba membre ya famille. Armée akomi ko boma ba citoyen na ye. Armée akomi ko boma ba citoyen na ye. Bakonzi bakomi ko sacrifier ba citoyen na bango. Bakonzi bakomi ko sacrifier ba citoyen na bango. Yango epesanga mayele. Yango epesanga mayele. Yako bomba na epai na yo. Yako bomba na epai na yo. Na bomo inanga. Na bomo inanga. Na libota na ngai. Na libota na ngai. Na bana na ngai. Na bana na ngai. Na ndako na ngai. Na ndako na ngai. Na quartier na ngai. Na quartier na ngai. Na ville na ngai. Na ville na ngai. Na pays na ngai. Na pays na ngai. Molimo mosantu. Molimo mosantu. Yo nde mokonzi. Yo nde mokonzi. Ya âme na ngai. Ya âme na ngai. Ya santé na ngai. Ya santé na ngai. Yo nde mokonzi. Yo nde mokonzi. Ya bomo ina Ya ngai. bomo ina ngai. Yo nde médecin
ya santé nanga. Yo de avocat ya défense nanga. Yo le roi des rois ya bomo inanga. Obanda lelo ezala na makila nanga. Na mikwa nanga. Na âme nanga. Jésus-Christ ozali Seigneur, ozali Sauveur, Saint-Esprit ozali Seigneur, ozali Sauveur. Bien-aimé, répétez après Ngaloba, Saint-Esprit ozali Seigneur, ozali Sauveur. Na makila nanga, na santé nanga, na nyonso yanga, ozali Seigneur, ozali Sauveur. Na yango, au nom de Jésus, na kabwani, na kindoki, na basymptôme ya kindoki, na kabwani, na molili nyonso, oyo na bando kansaka eza héritage, oyo famille ya papa batikela biso, famille ya mama batikela biso, olie batikela biso Yesu Kristo, molimo mosantu batikela biso kindoki, ekotisa koboma, ekotisa blocage. Lelo na proclamer divorce na ba force nyonso ya monde ya ténèbres, au nom de Jésus-Christ, au nom de la foi, au nom de la parole. Loba nzambe na bomoy, mokeli ya likolo na se, lelo mokolo na ngai, lelo mokolo na ngai, lelo mokolo na ngai, nandimi nazomona oyo nyonso na lukaka ezala na ngai, mpe nazosimba oyo yo opesaka, au nom de la foi, oyo aza ya ngai te, oyo aza ya yo te, alongwa na nzela na ngai, alongwa na libota na ngai, alongwa na mboka na ngai, oyo ake kosinye ba contrat na libota na ngai, na monde ya ténèbres, oyo ake kosinye ba contrat na occultisme, oyo ake kosinye ba contrat na libota na ngai, na mboka na ngai, ba contrat ya monde ya ténèbres, na monde ya ténèbres, ebalukela ye, ezongela ye, ezongela ye, oyo asimikisi na ye, akoboma moto te, akolia moto te, akokoka ngai te, ezongela ye, ezongela ye, ekomplike ye, au nom de Jésus-Christ. Lobana kokende mbeka te, bana nanga bakokende mbeka te, ya misala ya Satana, oyo azoluka mbongo ya bakisi, libala ya bakisi, boswi ya bakisi, succès ya bakisi, ekomplike ye, ezongela ye, au nom de la parole, au nom de Jésus-Christ, na libota nanga, molimo mosantu, yonde mokonzi, oyo nyonso akoya, na ndenge ya mabe, akutana na moto ya molimo mosantu, arme ya moto ya nzambe na bomo, arme ya mopepe ya nzambe na bomo, arme ya océan ya nzambe na bomo, arme ya bayepe ya Saint-Esprit, arme ya parole ya nzambe na bomo, esinganga, ebombanga, ebondelanga, na semaine oyo, na longi, na mokolo ya lelo, na longi, na mwa oyo, na longi, na suka ya mbula oyo, na longi, mitambo nyonso, bachela kingai, ya monde ya ténèbres, mitambo wana, ebukana, ezika, ba oyo nyonso, bakoya koluka ngai, na kinyoka, epe ya nzambe, ekata mitu ya banyoka, na lobi ekata mitu ya banyoka, ekata mitu ya banyoka, loba ba laser ya nzambe,
ekata mitu ya banyoka, ya bambua, ya baleopa, ya monde ya ténèbre, banzela nyonso oyo ténèbre lekelaka po ba atteindre ngai na frontière entre ngai na banguna, bafile ya nzambe ekota na kati, ekanga banyama nyonso, ebloke banyama nyonso, ebloke bambisi nyonso, ebloke bandeke nyonso, ebloke milimo mabe nyonso. Au nom de qui? Ndima ete bakoleka te. Bana na yo bakokende mbeka te. Oya kosimba kise kobalukela ye. La vengeance nganga kise renyaka te. Tokipe akorenye te. Oya kotika molili te, accident ekoyamba ye. Osimbi kise balukeli yo. Akokoka koboma yo te. Au nom de qui? Tometela ye maboko ya ogo. Ya misala na ye ya madame. Metela ye maboko. Alléluia. Metela ye maboko. Gloire à Dieu. Merci Seigneur Jésus. Merci. Amen. Amen. Fanda nanu esiko zali avant tokota na étape mosusu. Alléluia. Amen. Soki ozo sala likambo ya bien, sala yango kitoko, epesa moto posa ya kolanda likambo wana. Amen. Amen. Pona nini bozalaka bache télévision ba jeune batondi ake kotala Ronaldinho, ake kotala Messi, ake kotala Cristiano, ake kotala Intel. Pona nini? Nini atiraka bino? Amen. Amen. Eloko e atiraka bino esaleli mosala ya joueur wana. Bongo te? Bongo. Okomona ba fanatique ya Real, ya Mazembe, ya Vita, ya Barcelone, ya Dortmund. Match bandina noté mais azoyeb sabatu getozo gagner bino ataba kopola. Pona nini azana confiance ne nyoso na Juventus. Parce que azana ba jouer na ye yasu. Alléluia. Amen. Wana bandeko na biso balingaka football. Tango ba musicien bazana concert na bango kuna oyo azobeta ya siblaki déjà star na ye oyo yazana confiance que tel a gagné un tel. Okomona bavandi na nzela bazana discussion ikolo ya bato mibale. Oyo na oyo. Pona nini esaleli misala ya bato wana. Me bato yango pe oyo bacheli motema na match wana ba décevoir bango. Lokuta? Amen. Amen. Okomona moto acheli Neymar motema. Me match wana bazopola. Me tika pe Neymar ango kokoka utikete. C'est-à-dire esaleli ya moto wana etikala basekele na fanatique. Alléluia. Amen. E bongo biso bato tozoche likia na nzambe oya Yeshua kate. Amen. Loba amen. Amen. Un Dieu qui n'échoue jamais, qui n'a jamais échoué. Amen. Compétition mon côté nkolo a Yeshua. Amen. Donc biso tokoza la ndenge nini? Est-ce que vous avez Amen. Dozo tambola na moninga moko azwa même kombo ya joueur Messi apesa mwana naye. Moninga wana komone Laurent. Équipe na ye bazana match. Mutu nyonso azomona na nzela oya lati varez équipe mosusu alobi lelo bozozwa de wana Messi mutu azocha. Azape un frère en Christ. Mais alingaka Messi wana ya koleka Messi normal. Alléluia. Amen. Natuni ndeko. E bongo soki bo poli. Ogo sala ndenge nini? Alebi apulu gaza na kati. Apulu gaza na kati. Toko eshuete. Bakei équipe wana pe ya tina te. Eko ici Barcelone na 3. Et pesi bango 3
apuluka na kati akobeta tire kete gardien kangi abeti na gauche gardien kangi ba poli asali interview à lobby eza na ba gardien mais gardien aleki na tuni moninga Laurent apuluka waza wapi Yesu masi aleki apuluka ato cheli mutu motema surtout mutu azana nzambe te zala na ba réserve motema na yo na confiance mobimba sopela Saint-Esprit po ye ako décevoir yo jamais bato bakota kana ordre ya franc-maçonnerie ba yeshuaka basukaka preuve na yango bakonzi mingi bazana franc-maçonnerie mboka moye bonga eza ordre eza limité Rose Croix eza ordre eza limité message akral limité Maigari limité Moun limité bato Ndouze Ankar limité Banganga limité bazosuka. Est-ce que vous avez sauf ordre spirituel ya molimo santo Yeshua kate soka kape bakana ye azwakangwe bandeliti na wapi nasuka. Tango zo sala likambo oyo zo pesa surtout nzambe lokumu sala yango mutu akolanda ngo azala attiré kete quand ya nzambe eza bien nazotika kati américain oyo. Est-ce que vous avez amen? Et ça na mutu bache biloko kolia te po ata la catch américaine. Mais compétition wana bazoken bakobeta Goldberg. Bazoken bakobeta Sena wana. Mais mutu avandeli yango bobenga botinda mwana koyati. Mais bakobeta star na ye bakobeta ye mukolo wana. Yango lelo nazo présenter yo oyo asala kabasta l'Esprit Saint grand créateur to bambela ye maboko ko bambela betela na suka ya maboko nyonso wanga betela ye amen nazota lisondenge mokili Yeshua kanzamba Yeshua kate na peso elengi ya kolanda nzambe ya kokangamana na nzambe toke to beti shan na Ghana to gagner ba wana mutubile Santos to beti shan mususu wana na Rwanda ne iben to gagner to beti ba joueur mabo ba pesi bango ba jeep biso bandu ba fanatique to bandu encourager ba monanya zo jeep menzambe soki akopesa pa pasteur apesa mondip amen. Est-ce que omoni bokese amen? Le chef de l'état si ba jeep apesa ba mpoto biso ba fanatique to bandu ganga adozu elokote injustice ya wapi ya moki. Est-ce que vous bete la nzambe maboko? Alléluia. Soki médecin aya traité yo. Est-ce que vous la nangai? Ya beli. Ok, ne pas médecin moso ça sala ni. Mais nzambe ko traité na médecin na yo malade na ye. Est-ce que comment la différence de? To papela ina maboko atani nzambe. Metela ye na maboko. Amen. Mutu akosa yote ke nzela nzambe eza mabe. Yakato kendo kota kotoyo. Ndenge na mona ka mutu. Oh azo yepsa bato. Nazalaki mo Christ, natika nzela Yesu, nakoma nanga musulman. Azalaki ya Yesu te. Est-ce que ozo yoka ngai? Azalaki ya Yesu te. Yo za sir que Congolais ata changer nationalité ya ken Amérique motema neza wa. Mukolo soki ba décider ba benga na ba noir, ye ba ko benga nete pour changer nationalité. Aza Belge ya ko bamba. Américain ya ko bamba. Européen ya ko sala nini? Mais azali Congolais ya sûr. Est-ce que vous la nanga? Amen. Dangu taizo na bunda kabitumba na ye. Aza américain mais yo yoka kandeni soki azobona na mondele yo sosino ezalaka ni nani a gagné oyebitina ozo yoka biloko wana na tangu
équipe moko ya Afrique to beti compétition awa papa biso na Côte d'Ivoire apile biso to yini mais tango ke coupe du monde azo beta na Italie yo lingaka nani a gagné mais oyina ki na compétition na bino po aza ya yo biso pe nzambe aza ya nani biso to kotika yete amen o na tiki nzambe pona comme élève yedi jamais soki omoni mutu na nzela nzambe atiki ye po akende koluka banganga kisa komo loba nazalaki na nzela nzambe namoni eloko te azalaki ya biso te azalaki ya lifelo ndeko na biso ya musicien oyo Marie Paul abenga pe mukolo moko na bondeli pona boyebi Marie Paul oyo ya musicien abenga mukolo moko alobi papa oza papa na ngai dimension yete eliwana yango fo ezala na mboka Marie Paul musicien oyo Kofi akosala ngote Kofi ya finga kibiso mais Marie Paul alobi non na landi ba mate mais oyo avanja seza su bonde la pona ngai Marie Paul Nicolas alobi mutu nyosa Kofi na coronavirus akelife wana Marie Paul aza pasteur c'est-à-dire qu'un enfant de Dieu ténèbres ça na pouvoir les colonnes yé loba amen koyelanga sangote ke na butundo ki afina kinga soki meki na baki chokofi parce le boko ando kitango esimbi awa ya yofo ekoma monene le boko ne ya mbomo ko ezosala nini oh bako sabino na bakatie bakangie azosala boy oh dans le vide lokuta amen kingo na yo eleki monene ndoki akoko ko kofina yango te loboko eleki monene ndoki akoko ko kanga yango yo ka sangote ke tango bantere ye bachaki libanga ti lelo boyebisa biso mutu alongola libanga wana amen bakoyebisa biso mutu alongola libanga po nyonso bakoselaki baye ko ne baye ko yiba nzoto baye ko sala boy mutu alongola libanga ti lelo balobati bino boche bagarde baye ko lisusu baye ko longola bagarde ba mona te zamba zangu nguya teme nanga lelo ezali que dit le juste est-ce que la ninga bayenge ben bazolo baningi na makambo ezoleka na mokili na makambo ezolekela bango ba juste bazolo ba que dit le juste est-ce que makambo ezoleka na mokili na mboka ya pasi ya minyoko ba juste bino bokangi monoko est-ce que ba juste so bakangi monoko mboke ko bon jamais Nzamba tinda bayenge beni baloba quelque chose basala quelque chose pour mabota yesala nini ebika mais bayenge beni bavandi bazozela bato na misala mabe ba libéré bango aussi omonango wapi pona mokili tango mutazo comme gouverneur azubanganga d'ailleurs avant ba nommer ye il faut ezala déjà sacrifier ki bato asi akota kina ndako moko ya molimo ya monde ya tener ti bazoya ko chaye gouverneur wana asi abebaki mutu wana pe akoti bayenge beni bakangi monoko tozotala ye 5 ans akolong mengonge kokete que dit le juste yo moyenge ben nakati ya libota na bino rien ne marche ba vie bloquée makambo abana rien ne marche yo moyenge beni o croiser maboko ozolobelo kote tangu bayenge beni bakokanga monoko balobelo kote mboke kokufa mabota pe kosala nini ekokufa mais tangu moyenge beni azotelema po akota likambo yo ye na mboka na ye akota bitumba wana azo éclairer mboka pe azo mema mboka na ye na vie na victoire est-ce que zola nangai ndebo yoki ke Goliath abetaki Israël pendant 40 jours pour Israël mobimba mobali akotele mazalaki te juste akotele mazalaki te mais bazalaki na roi est-ce que zola nangai kozala na président na mboka eza délivrance ya mboka te est-ce que la ningai kozala na armée na mboka eza garantie ya kobatela mate police bozana ye butu moy kuluna
bozomo na ba image na conclusion na syllogisme tolobaka donc toza na police te. Est-ce que la niela on a lobby? Amen. Ozana conteneur ya police na ndako. Kuluna ye akati police ezawa. Babaluki bakei. Yo kolobaka na mutu na yo ke tozana police? Ndo mona ka mutu azolo ba oyo kutu ba conteneur ba longulo ba changer pona nini? Po oyo mutu wana azali. Aza ko refléter yango te, aza ko présenter yango te. Ndeko moko asili saki na IBTP. Quartier nyons babenga kaye ingénieur. Atonga atanda kote. Ata brique ya memate. Ata ko beta brique ayebite. Me bazo benga ye nan ingénieur. Ya sapaka kaka soki alate a telemi ingénieur oui. Pesa ye brique ata awati awa pesa plan. Ouaye. Aza ingénieur, mais aza na diplôme ya IBTP. Est-ce que vous avez un moko kuta maçon, o yazu formation kaka na maître moko boy sans papier. A tel mi ndako yo papa vandi, mais moto na boko monnaie pas pour bope sa valeur na mbongo ebele na ingénieur. Confusion. Est-ce que vous avez un ngai? Soki ba juste na mabota na mboka bokangi monoko mboka kufi. Net ya kaya Congo. Bazo yiba na élection biso tolobate. Mais ce qui va yenge ben bolobité donc namboka na ba juste bazat. Parce que Goliath a kanga Israël monoko. Premier jour, deuxième, troisième, quatrième. Mais Israël mobimba ba yoka bango de gauche à droite ba yebi bango ke mboka nzam. Est-ce que vous avez un donc pour bandi makoza na nzambe, il faut kutana na bitumba. Ou affronter bitumba wana ou remporter victoire. De batu bakoloba ke azana nani? Nzambe. Papa moko abengi lobi. Alobi papa na bane ko telemate. Zana mikile na poto. A telemi. Na lobaka makamba weza na ekran. Alobi nzambe ya vengeance asali ya minene. Amen. Amen. Oyo na bane ko sala te na maboko. Nazo sala nini? Nazo sala. Po bato bandima ke ozana nguya, ozana nzambe. Il faut olonga. Il faut osalanine olonga. Koyeb saka bato teke nazana nzambe ozolonga te. Non. Il faut osalanine olonga. Ba yenge beni, ba juste. Toko kite kokenda kaka na mboka eza lokola équipe pour participer na CAN. Boke bo beta ka boye na match liboso balongoli bin. CAN 16e, soki 32e de finale bolongwe. Bokendo sala nini? Eza lokola ta bo vanda ki na bino. Eh bien, bokendo sala. Mais quand même ba mona quand même que bateau ba ki ata na quart de finale. Ba mona quand même que demi-finale. Ba mona quand même que finale. Ba mona quand même que 8 aux ans d'équipe. Mais ba oyo ka na 16e de finale pour. Amen. Amen. Mokili eshuaka. Oyo kingal. Tozu chan nebe. Toke na kan a échoué. Ba Congolais bazala retard te. Bango balinga réussite. Est-ce que ça m'a bien? Il faut aimer la réussite. Mwana mobali oyo ateli biso babia wana Brazzaville 2 buts poto pile Brazza 4-2 mbokani to ye na chan mosusu raté ba Congolais bazela raté basali nyonso bakosala ye pona nini poto sana besoin ya vie ya victoire on nzambe akendaka de victoire en victoire. Il faut okangama na nani na nzambe soki moyenge benya atelemi na mboka. Il faut bino pe batamboka wana bo soutenir moyenge beni. Po nzamba tinda ka moyenge beni. Po alongola bato na bohumu na souffrance amema bango na délivrance. Ce qui fait que 40 jours ya frappe. Pan. Oh, na mboka wana balobi ya des prophètes.
Samuel, un vrai prophète. Samuel assis a tellement qui a joué rôle. Ayem si mokil. Mokonjo bozana ye. Zamba reconnaître les choses. Assis linguya. Alongwa po boko échoué. Saoul a boyi. Lokola bakonja Congo ba boya kakolongwa. Azoko kama kamte alingi pe kolongwa te total akaye. Mwindu na ye, bote na ye, bisoto vana total akaye. Po ba Congolais boza bato retard. Saoul a boyi na kolongwa te. Prophète ya Nzamba lobi longwa nkolo zo yebo lisuta atiki wa sundoli. Longo kokufa mabe. Saoul a boyi akomi koluka banganga. Prophète akei asopeli David mafuta. Alobi yo komi mokonzi na mboko. Mais amatina na kita bokonzi te, mais Nzamba si apakoli ya mafuta ya nini? Ya bokonzi. Est-ce que ozola nangai? Amen. Azoya ko beta Goliath, ya vandi nantene sika Saoul. Botala Nzamba. 20 jours, 39 pas ba beta kabat roi zali, armée zali. David aye, muyenge beni, atelemi, atuni bozo lelanine. Ote Goliath asana koya, ati abeti biso, Goliath nenani. Oh boybo, ayoka pe kuna kri ya Goliath. Alebi bino na kanzambe na bino lelo bokomon. David ayoki na mato ya. Nga muyenge beni. Zambe apona nga mokeli. Na mboka Israel. Yo uta na mboka na bino. Oya kobima ganchawa. C'est du jamais vu. Tous à la esclave na mboka ya bato. Mais comment ti na mboka na bino bokoma bi esclave? Question à poser. À partir d'aujourd'hui, Indien mon côté amone la mwana vengeance. Loba amen. Amen. Ozana pouvoir likolo ye étranger et nyonso. Na communiquer yo pouvoir ezala bongo. Amen. Okozala jamais na sey étranger moko na kati ya mboko. Amen. Est-ce que zola nangai? David alobi yawe nzambe ya mapinga ya Israel. Pe bisika na zoniata. Yo wuti kuno yako beta ngai. Ngai na yo lelo, soit yo soit ngai. Soit nzambe na yo soit nzambe na ngai. Mais mutu na yo lelo nakosala nini? Il a prophétisé. Amen. Est-ce que zola nangai? Amen. Goliath azoya, ndenga bandoya na lolendo nyonso. Et mukolo wana sango na ye salaki nini? Loba réponse sango na ye salaki nini? Sango kindoki ya famille na yo sala nini? Sango blocage maladie accident ye sala nini? Sango esprit de mort na yo sala nini? Ya complication ye sala nini? Au nom de Jésus-Christ. Amen. Est-ce que vous avez l'anangai? Amen. Bien-aimé Nzamba Azali. Amen. Nzamba Azali. Prends courage. Moutoua memona nzela kisite. Oyo ko compliqué yo. Ce qui yo ki mate ya vengeance. Obimia ona ke kisi compliqué yo. Ce qui okota ki awana kisi esilinguya. Kisi wane ko sala lisusu te. Recevoir lipamboli ya nani? Ozo mbongwe ko ute pa ya nani? Ce qui batike la ki obakisi eziki moto na kombo na Yesu. Yo benga mapona kisite. Yo benga mateozo bozu ya ko sacrifier bato. Yo ko omela makila ya bato te. Tala bayenge beni na mboko di fait que bakangi munoko. Baza maltraité par ba sataniste. Bato bazo boma bato. Imaginez-vous. Soki oke na ba loi ya mboka, oyoka balobi ko bomate. Bongote, koyibate, bongote. Mais bateau batela kabiso bakoni, miyibi minen, ba criminel minen. Comment ba criminel bazo koma bakoni? Po ba yenge bene ba juge bazo kanga nini? Monoko. Tala réveil mikoloni. Quand Kenza cambia. A régné soki 20 ans au plus. Azungi baba de ba politicien, soki babandoli ani mboke zokuf. Ba Sony bakote Sony likit balongo la Sony réveil nyonso wana pona nini politique bazoluka biloko bayenge beni soki bakufi mboke sali nini alors biso to boy ko tambola na be étiquette
Ce qui osa pasteur, il faut telema na mboka na yo loba quelque chose. Ce qui osa prophète, il faut loba quelque chose. Mboka na weke ne wapi. Makambo o pa pasteur, te biso politique to loba te to zoba, bako kanga biso, osa ye étiquette. Alléluia. Amen. Yo koza la jouer to koti na kati osa le logo te, mais entraîner obi misote to komona tispo futa ge mbongo. Amen. Amen. Confiance na biso na juste. David a bêti Goliath a remporté victoire. Nzamba pesi etro. Soki olingo mata zala combattant. Soki olingo na nzamba linga kate bato basambela kai na kobanga. Nzamba linga ka muto yo azo sambela yo azo avancer. Obstacle ya telemi atali obstacle. Abundi bunda nzamba kwa accompagner yo. Amen. Nzamba yeshuwa kate. Dès que yebi nzambe faut décider que na komi sauveur ya libota na nzela nanga libota nanga fo epika. Dès que yebi nzambe bato mbongo ya kisi na libota na yo il faut bakweya. Ozo mbongo ya bien oboko la libota na yo. Pas d'aventure. Obanga nani? Ok, si ka musalo zobanga po ba yebso ke ancien wana za mutu abakisi ko koma na yo po bakisi na yesi la nguya. Yo zo relève. Mboke zo kufa cause ya ba juste bakangi monoko. Est-ce que zo la nangai? On zambe ya ponaka bato po bakene ko libérer bato. Mais ba pasteur ba yena nzela ba changer Matthieu. Matthieu ba vendre la makasi offrande. Soki offrande na dim pasteur a vandi wana akotika ngoti. Mais mboka na yezo kufa, misala yezo kufa. Batu wana bazokota prière, bazana misala te. Na vendre les dîmes na nini, no offrande. Bake yibango wapi. Alléluia. Amen. Bake yibango wapi. Lelo offrande no gozonga nango, oge somela ngoma pa obanda koteka. Est-ce que vous comprenez? Mais oui. Lelo bato bazobeta tolo na kote ya Israël, mais po bayenge beni ba telemaki. Ba mama Israël bazaya ko telema. Ba kena mboka ya bato me a garder nzambe wana. Daniel a kena mboka bato a garder nzambe wana. Azaya ko telema Daniel na mboka bato. Joseph a kena mboka bato a garder nzambe wana. Mais bino balonga ka bino tina mboka na bino. Bozo tongo hôpital cinquantenaire, bozi bo pesi bato mosusu. Na mboka na bino peuple pe avandi azotal. Oyoka ba oloba beton asala ka mutala ko batela ndako bongo te. Kasi nazoto na yo. Beton musala na yeni. Siko batela ndako. Soki bozi beton, c'est-à-dire boko bika po ndako wana moyen kwe ya ekozala. Mais beton yo zo kwesa bandako ya modèle. Amen. Amen. Awa balingi ba titre. Pacificateur. Non, ba yenge benifo batele. Soki botele mité pour faire quelque chose, ba criminel ba okamba bino. Et ba criminel bo yoka. Soki assassin telemi. Tala ndenge ba ninga na yeba soutenaka bango, ti a commis député un assassin. Bo yoka kana moko ko général moko na est abando bomabat a commis général na Kinshasa. Gouverneur moko abando bomabat kuna a commis gouverneur place tel. Bat salimabe bazo koma bato minene. Po bana nzamba bazo kanganine. Mais ce qui résistance ezalaki. Comment mo bomina bato bo pesa ye cour ya cassation, cour constitutionnelle. Mais akoboma biso akoboma justice, ba yenge ben baté to boyi. Na basi makambo eko changer. Bozo zo fraudeur, bozo pesa ye église. Bozo fraudeur, bo pesa ye seni. Muto yo azana nzambe te muyenge benité, akozambongo na ya chep na poche, akosacrifier bin. C'est-à-dire que bayenge beni fo basala nini? Baté. Soki Mose a télématé Israël, balenga bima na maboka Pharaon. Donc kobika ya Congo ezali fo bayenge beni batele. Tango bayenge beni bazo telema, bayenge beni musu fo ba soutenir moyenge beni. Tango bayenge beni bazo soutenir moyenge beni, ba citoyen pe fo ba soutenir. Po moyenge beni ayaka pona kobikisa mutu nyonso. Mose aye na Egypte po abimisa libota na ye na boumbu. Abengi Aaron.
abengi Josué, abengi Caleb, abengi a expliquer bango na zandeko na bino. Na yaki na mboko tale lekaki boy. Place na kendaki nzambe ya bakoko na bino a visiter ngai. Atini ngana ya ko libérer bino. Alors bino bosala sentir na ngai to bunda bitumbo yo. Bongo te. Aaron yo rôle na yo yango yo. Yo tel rôle na yo mutu na mutu azui rôle batelemi. Bakeli boso a Pharaon babandi bitumba. Babandi bitumba premier jour, deuxième jour, troisième jour. Batiki bango nanu te. Josué ya lobite ke bon, moi ce moni to zo mon ezanzambe te mutu abengaki yo. Parce que Josué va comprendre que pour na kobima na boumbo, il faut appliquer force. Va décider que to kozala lisusu esclave ya égyptien te. Ata bituma wane ko sala 100 ans, mais biso to décider to sala nini to bima. Eza lokolo ba congolais te. Soki babundi 2 jours à marche, 3e jour ba lembi. Ba moni yango d'accord, ba botika kaka osala neka 5 ans et ko sala loko te mokili eni onga bin. Mwana nzambe na boy mokili eni onga. Est-ce que zo yo kangai? Na sali nini? Na boy. Kozala te esclave ya moto. Na boyo za l'esclave ya mondele. Toke na pompi moko ya essence. Na station. Liboso na biso ezalaki libane. Aye na jeep na ya koti. Garde azalaki wana ya yambiye ya koti si ya somi essence. Ake a parke mutuka. Garde azolenga. Azolo la téléphone. Après a koti. Abimi. Biso tota. Biso peto yoto somba. Essence. Toke to parke nan mutuka. Garda yete awa bo parke te. Soki boko parke bo pesa nga 200. Alléluia. Bo tala niveau ya congolais. Siko ya modèle wana ozwaye en comme député. Yo zoze la peke quartier na biso zobon. Avenir zobon. Bato nyons baza ba député. Si bato bano critiquer ba Joseph Kabila. Bo ba comme ba député wat bango. Bo tunela nga bandeko Eliezer na ba pa Molière wapi bino. Naba pa mpoyo ya papa ste bo tuna bango wapi bino po na tele to bando landa bolobaka kitoko ndeko Basile wapi bino bongo te wapi bino soki olobi makambo il faut salela Yesu asalela makambo nyonso ya loba oyo ya teya yango ya koma yango ya zalaki yango lelo bato nyonso bazokumisa ye. Est-ce que zola nangai? Moyenge beni aza lobiko ya bana na ye. Aza lobiko ya quartier na ye. Aza lobiko ya mboka na ye. Yango makomi elobake soki ba juste ba telemi. Soki ba juste na mboka wana ba juste bazali mboka ekosala ni ekobika. Mais soki mboka tondi na ba méchant mboka ekobika te. Amen. Ba juste faux ba sala nini batele conseil na ngai ya ofele mama moko aboti mwana moko mwana beli ba memi na hôpital basali 2 mois na hôpital mwana obikate mwana zokonda ndeko moko ayeko tala bango na hôpital azape na misala mabe siko tango bakota réunion na bango ya koboma mwana wana na ba membre ya famille ndeko wana boyaki alobite ngana kokota ti ayeko sinale mama wana mwana na bino mutu akangiye omoni yaya na yo ya mwasi wana ye mutu akangi mwana na bino alors yo kende kaka tia ye désordre au libéré ye po babomi ye nano te mama yo kibongo asere lipoto aye akangi ndeko ne na nzoto lelo zobo bangai banda tongo 12h 17h akangi ye ti tongo bato baye akobo manga ndenga zobo manani mwana ngana otita yaya tali kuna mwana ayebi ndenge nini tika kasi tika tozobongisa ozobongisa sikoyo tika kasi tozobongisa tika kasi tozobongisa tika kasi tozobongisa ti bato baye babongisi mwana kuna sale nini abiki ye bongo soki azala ilembele
Et bon, ça qui a banga ibandoki. Tika kaka eleka. Koza la lembe l'été. Moi nanzambe a lembe la salakate. Prends courage. Christ aza elombe. Yo pesa la nani. De ce qui fait que bato nyonso bozotanga na makomi ba remporta ba victoire devant ba ennemi. Na mokili oyo mutakotikela yo azati. Muto kolobake ote bandoki balembi batikelinga balobi ko bazate, tu dois combattre. Il faut bunda bitumba o remporter victoire. Ato remporter victoire zalaka na position ya guerrier. Ya défenseur o azoyebake après qu'on remporter ennemi à cause. Parce que David a beta be ennemi. Tango comme mon cause ba Philistin ba ya lisusu. Ba ya ko attaquer ye ake ko tuna nzambe. Nake nzamba lobi mata ake boni saba. Alongi bango. Samson ndenge moko. Azo beta ba Philistin ba olemba te bazo ya ténèbres alembaka te ba ya kakaka. Mais tango bazo ya ba ya ko kuto ya ko lamuka. Bana balala mais yo zala ya ko sala nini? Yo zala kana pocho ya ko zela ke ennemi. Amen. Zalaka kana position ya ko zela kana nani ennemi. Ennemi alembaka te. Ennemi ozomona yewana. Yesu Masiya ake ko gêner, ake ko sambela na ye, azo s'attendre ne lokote, bazolo ba ke gadiam pe babimeli. Abandeli li solo. Soki ozamwa na nzambe, zwa mabanga e koma mapa. Yesu aboyi. Kadiam pe babeti tour. Na sala nini sus aboyi azongi. Omoni ndengo zawana, soki outi likolo mi bambi, banjelo bazakuna bazozela yo basala nini? Mwana mwasi moko aza na pota benga lebi papa naza na hôpital awa makolo nyonso ebukani bazotraitenga nini ona yoka ki voir elobi na mata na deuxième niveau na sauter banjelo bazoyamba ngai yake ipe makolo to banjelo wapi bango kasi nalobaka boye mwana na nzambe ne peut pas obéir na voix ya monde ya ténèbres. Soki moto misala mabe aya lobi sala miracle soki oza mwana nzambe ko sala te miracle ko sala mate parce que tosi mongongo ya ténèbres yo ko obéir kaka na voix ya molimo mo et sili ndo ko remporter victoire abuka ni makolo na yebisa ba mamo azana hôpital ba pese ba chaise bobengaka ba chaise wana. Amen. Soki Kongo ezokufa po bayenge beni bakangi nini munoko ba pasteur bakangi munoko po bazwi mbongo batie na poche ba prophète ba apôtre bakangi munoko mais soki azoleka na nzela azolinga bato bayebaka aza apôtre azolinga bayeba aza pasteur naza na 1000 membres te. Un envoyé de Dieu, c'est celui qui sauve. Loba amen. A sauva kamboka na ye. A sauvé kak église na ye te ma sauva kamboka. Pour Samuel n'était pas prophète d'une église. A un prophète ya nation mobimba. Et tango bozana mosali oya zo banga ba militaire na mboka mosali wana nzamba zana yete. Aucun des envoyés de Dieu na kati ya makomi na mboka Israël babanga banguna babanga bapaya yango lelo na lobi okotika la kozala esclave étranger moko te na kati ya mboka na yo jamais. Est-ce que zola na ngai okozala pe esclave ya moto ya misala mabe moko te na kati ya mboka to na libota na yo to boyi yango lelo à cause ozana nani na nzambe nzambe pa na yeza l'étiquette te nazana nzambe na priaka mais devant obstacle na ba problème okimi mbango mbango nini ozokimi mbango nini ozokimi oke ko fute lesika bazana misala mabe yozokima mbango bazana misala mabe ezosenga to bima te chauffer bayer wana na niveau ya kezelo mbongo azongiselo frele ka bongo
Mais yo koti yote mwana zubana bazo bela ba te yo appliquer ti ye moko tala na ke futi lisika moko na zaina mwa voiture moko Mazda moko ya Kalawan na ye na koti moninga na nga moko Edouard ayeko zonga toke matanga na commune de komuna biso ser moko akufaki to komi ba 2 heures to lebito zonga to lala lobi na tongo toya boye to zokota boye mama wana ya lopango azo subela motoka to moni ye do tu papa non nazwaki lobi ezalaki mamoy ne mama mutuko oyo mikolo ezotungisa likolo na yo nasali oni mais na tongo so bolamuki papa bonjour aza légionnaire tala bato babomi église catholique na lebi bon problème te mama kota akoti na ndako na ye na simbi mutuka mais sika masuba te likolo wana na tuti na lebi Seigneur akufa epe sala biso tokoti tokelala bande ko bisika mama azalaki kuna alengu bate amle masango ya sikate ameli pe mai ebele te diarrhée zo bimaye oyo ye moko motazo commander te mendenge lingi e bandi ya tumbi na kati ya ba sous l'hôpital to bondel pona ya yoki bien banda mukolo wana plus de blague ba matika nda. Est-ce que vous avez amen. Prière et sa puissance. Amen. Dans la prière, comme ils sont riches. Amen. Amen. Prière comme ils sont riches. Amen. Le problème, c'est que tu as blagué dans ça. Vous avez goût que pour comme un tel homme à ta grade, na simba kisi ya nini. Et bon, on zambeti na naye nini. Bokisi yango boyaka kosimba après avoir otangi betide na nzambe otamboli na ye na libumwa mama ya bokolio ndio ye kosimba kisi po koma mutu nani azana mbongo kisi wasali quelque chose na mboko nani tangelanga komona tangelanga bato nyonso ba pouvoir bazara ba kisi ba ko bongisa ville moni ke kisi za salite amen oboti mwa bana na yo kesimba kisi kisi yango bozobe esengo ka mwana no moko wana raisa maja no kolingango jamais mwana na yo moko wana ikisi ezo senga ye yo simba te Zambe apambola yo na bozu ya solo pe na bozu ya bosembo loba amen amen apesa yo oyo kolia sans pas problème ezalate amen oya zana matoya ko yoga selen oya monika zana problème le kafuka mana bonde la pona. So zana problème fuka mana bonne la pona. Memaye soki yo koka kuna otikali fuka mana prier pona. Problème na yo yebi yango boy zwa image balka boy yo balka boy fukama amen amen talanga nanu nazo bondela pona yo na yebi kisite na yebi peki ndogite motema na beza la polele omona miracle ya nani o témoigner na vie na yo ke ezana losambo moko basalela ki ngai efongoleli nga ba porte amen efongoleli bana na nga ba porte amen lelo ndenge toteya ki ke mokolo moko ezalaki ya Lazare lelo pesa la mokolo ya nani ya ngai soki oyaki wa kimia na motema ezalaki te zwa déjà espoir ya kozongela amen
nazotalisa yo ke nzambe ya solo azali. Amen. Bowumbu oyo batia yo esila. Amen. Oyo batia mobali na yo esala nini? Esila. Tozobondela. Nzambe na nguya nyonso. Oyo azalaki éternel, le maître de la loi de Moïse. On s'est transformé, ti au commis notre Père, le maître de la grâce de Christ. Aujourd'hui, tu es le paix vivant de vengeance, le maître de vengeance de Tout-Puissant. Lelo na sengi, ndengo loba demandé, l'on vous donnera. Naye ko appliquer message wana pe verset wana. Eza pas esprit grâce. Notre Père, le bon Dieu, le Dieu des saints prophètes. Na Eli oningisi Israël. Na Élisée oningisi Israël. Na Samuel oningisi Israël. Owendre David miracle monisa. Lelo pena Charles Luo ozoningisa Congo. Ozoningisa Pe ozo wendre libota oyo papa na mafuta ya molimo enfin que bako batu mokilie kama bango. Loboko na nzambe oyo operaka miracle oyo esalaka ba opération spirituelle. Amen. Osali opération mutu alongwe mobola akomi moto na bozwi. Opération wana esalimela bandeko oyo. Opération oyo salaka ya molimo elongoli mutu na ba complication na ba problème elatisi bilamba ya solution esalema na ngonga oyo na vie ya ba bien-aimé ya libota oyo bazalaki condamné na ba loi ya ténèbres ya famille papa mama. Lelo ba loi wana eziki moto beza na kozika moto bakombo na ba santé na bango comme invisible na monde ya ténèbres. Au nom de la foi et au nom de la parole. Na mafuta ya molimo oyo Samuel aplikaki, David azalaki élevé, azu pouvoir, azu puissance ya kokwisa Goliath libota oyo devant obstacle ba ko remporter ba victoire. Devant ba combat ba ko échouer. Ba porte kozala ouverte pour que peuple o baleka. Au nom de Jésus-Christ. Nzambe bisika bazo vanda. Ce qui est ça na bato bazo tia bango mal à l'aise et pe na yo ekende ko tobola mitema wana. Bana na yo bakozala mal à l'aise te du jour au jour na boyango. Ba o bazo tia Congo mal à l'aise et pe na yo elekela bango. Congo ekozala te mal à l'aise du jour au jour to boyango. Ezala na armée, ezala na police, ezala na bato politique, ezala na administration, ezala bapaya bazana mboka oy et pe na yo éliminer bango. Zambe na vengeance. Mikwa ya Élisée oyo ekunda maki esekwisa ebembe. Ebongo ngayo nazana bomoy na ndimeli yo. Pourquoi pas maloba oyo e opérer ba miracle. Loboko na nzambe simba yo. Et s'imposer likolo ya motuna yo. Et dégager puissance. Puissance wana confondre magie. Et confondre kinto. Et confondre biloko nyonso balatisa yo. Et confondre balien na makila na yo. Au nom de Jésus-Christ. Notre bon Dieu. Nani asinia ki na famille ke liboto basokufu. Signature wana to longoli yango. Tu effacer yango na makila na Yesu. Oyo eleki encre correcteur. Mwana na yo aza rétabli, aza restauré au nom de Jésus-Christ. Nzambe oyo a elevaka mutu apesi succès. Élévation ya nzambe lata yo otambola nango bisika nyonso salaka nzambe amatisa yo. Mutu akisi akoya ko visiter yo kisi na ye kozika moto. Ndoki akoluka yo ki ndoki na ye kozika moto. Oza intouchable. Lelo eza mokolo na yo. Pe mokolo ya lelo epamboli mikolo nyonso ezolanda. À partir de ce jour, tina suka ya mbula oy, oza vainqueur. Oza victorieux. Oza victorieuse.
Au nom de la parole. Au nom de la foi. Au nom de Jésus-Christ. Ba armée ya vengeance et accompagner yo. Et accompagner libota na yo. Et accompagner bana na yo. Et accompagner bana na rentrée scolaire oyo. Au nom de Jésus-Christ. Problème nous ce qu'il y a, Nzambe vengeance à intervenir. Prière oyo et intervenir. Na kombo na Yesu bonde lipeto lobi. Amen. Nzambe na biso apa. Fanda endeko fande siko zali. Amen. Ne crains rien. Obange le côté. Zambe apambola bino. Amen. Landangai. Maman Régine, maman Véro, maman Suzanne, maman Tété, maman ma sœur Véro, merci beaucoup. Ma sœur Véro, maman Jean, Azali, na papa Jean, tozala na posa na bino après prière. Poso oyo tosengi na bino oyo akolinga toya kosala prière na ndako na bino okotika kombo a proclamer mokolo semaine oyo banda tozo banda lobby ti mokolo ya vendredi eza mokolo ya prière na bandako na bino otiki kombo batamboli eloko kana kosenga yo équipe intercession oyo kotambola na semaine oyo soki okolinga otikeli biso kaka transport na adresse na yo na ngonga bokoyokana na famille tokoma kuna oyo pe akomona kete naza na mutuka nakotia mutuka wana etambola na semaine obakende bapriere na bandako ya bato odispose yango na chauffeur na yo eya wakaka ezwi bandeko bakelo sambo partout de gauche à droite nzambe pe akokanisela yo poso oyo tozokota na bandako tokokuta na bino awa mokolo ya dimanche biso nyonso toclôturer bapriere wana familiale me nazosepela ke esalema na ndako ya ndeko nyonso oyoki ngai nazosepela esalema bongo bandeko na biso pe bazolanda biso eza na ba ope deja babengaki batinda bakombo mpona kopriere na bandako na bango tokozala pe kuna otiki kombo na yo soki ezosenga pe se concerter nanu na bafamille bosololi na bango mpona priere ya bosololi bozwi numero ya mama Suzanne to ya papa Jean bobengi mpona classement esalema papa na biso Jean na ba mama bokosunga biso na kozwa balisi ya bato wana mpe kosolola ngonga ya mutu na mutu do semaine oyo vraiment ezala tokotyango avant midi ekozala malamu kotambola losambo esalemi na ndako ya mutu na mutu na mutu na mutu na mutu eza te ka bino bokoyaka awa biso toya kuna te poso oyo tozoya epa na bino oyoki ngai toye tokabola na bino lipa ya bomoi tosala prière tobenga na milima mabe ta mosusu nzambe amoni esprit de mort kuna bakundeli bino eloko na porta ndako tika toya kotumba ngo moto alors bosunga biso na transport bozana mutuka ya réserve wana tia kaka emema biso kaka na prière kaka ti esili tozongi ou bien tozana taxi moko ezalaka awa toyebisi chauffeur toluwe azwi biso journée asengaka soki $40 wana tosololi na ya bosolo ata $30 azwi biso kaka tiki biso bisika baprière ou bien ndenge bakokabola soki kosalaka mokolo ekozala 3 familles azwi bino avant midi kaka bapesi ata $20
Avant midi, tu aussi ici, lobby, tu calcules une semaine et ça la combien? Biso moko tozo futa yango. Amen. Tout ça la prière wana na bandako. Ote na vanda kepa ya bat. Senga bango to ya kosambele kosale logote. Programme na biso ya semaine ezandenge wana. Mibale tozo senga, osenga eza mabete. Chaîne na biso ya télévision bazana ko fongola to senga ki moto na muta contribuer. Bino awa bolinga contribuer te na Kinshasa. Ka bande kwa poto babunda ko sunga biso. Eza mabete, eza malamu. Mais tozana problème ya ordinateur. Ba ordinateur tozana ngo awa bazocha programme oyo fonctionnera kuna na télévision. Pour banda ko lancer image ezo permettre te. Il faut ordinateur ezana soki i5 bazo beng. Ezala na i5. Soki ozana ordinateur ya bien ya qualité ya bien yela biso. Soki ezana ndako ata lelo yela biso bien benga to ya kozo. Soki pe ezate ozana mbongo sombela biso. Eke vanda kuna na chaîne pour que to banda ko sala mosala oyo biso tozana ngo. Deko yo pe omoni ke oza journaliste bongama déjà pour na ko créer ba émission. Oyo pe omoni ke tenga na ko zo pe mo formation ne physique ata bato ba benga so ba chroniqueur so ba nani. Ezana bande ko ba ko former mbang pour photo créer ba émission moko ya bien. Oto linito pesa Congo image ya bien pour lobito comme abat. Amen. Amen. Alors on s'est préparé na yango communiquer to salaki nango yango wana. Ya liboso prière na ba famille. Ya mibale ordinateur ya chaîne. Ya misa dimanche to kozala awa biso nyos pour que to clôturer ba prière ya famille. Inviter voisin na voisine pe membre moko ya libota na yo azanga te parce que to clôturer prière wana ya ba famille. Nzambe na biso apambola bino. Amen. Eza na ndeko akoti mbala liboso atelema. Oui. Oui, maman. Oui. Oh. Tobete lankolo na biso maboko. Amen. Amen. Tozane sengwa koyamba bino. Kati na biso. Après prière to solola. Nzambe ya vengeance avanja kabino banzela nyos bozoke. Ennemi aye epe na ye etelmeli monguna. Tokosilisa na bino mbula oyo. Accident komona bino te, maladie akokoka te, Nzamba restaurer nyonso ya bino. Amen. Amen. Bovandi na kombo na Yesu. Après prière, ozalaki na rendez-vous, toza na likamba osolola otikali. Me kombo ya famille pesa pona ba prière ya semaine oyo. Ordinateur ezali yaka osolana mama Suzanne tona ngai moko. Opesa biso ordinateur, topesa ba technicien, chaîne ezali Vengeance TV. De mikolo yo bokolanda yango déjà Vengeance TV. Ba ope bate ya kama motei, bongama déjà okozo espace kuna pona kote. Ozana makambo yo sala kana télévision, oye okozo espace ya kosala makambo wana. Po chaîne wana nkolo apesi biso, to changer image ya mboka Congo. Amen. Amen. Zambe ya Vengeance apambola bino, to telema to clôturer prière. Musique. Totombola maboko likolo, à notre Dieu la gloire et l'honneur, la louange et l'adoration, la puissance et la force. À notre Dieu la gloire et l'honneur, la louange et l'adoration, la puissance et la force pour les siècles des siècles. Amen. Tobetela ye maboko, pona lelo tosuki wana. Nzambe apambola bino. Merci. Kola pambola bino kozonga malamu.